Comme d'habitude, tokobanda serena biso ya porte d'entrée. Négligez lelo na lecture ya Bible. Ou tozwi lelo na psaume 24. Tokobanda na 3 kino na 5. Na tangi, qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint? Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur. Celui qui ne livre pas son âme au mensonge et qui ne jure pas pour tromper. Il obtiendra la bénédiction de l'Éternel, la miséricorde du Dieu de son salut. Montez à la montagne de l'Éternel, son lieu saint. Aujourd'hui, quand nous parlons de la montagne de Dieu, c'est une montagne spirituelle. D'où monter à la montagne de l'Éternel, c'est un temps d'approche de Dieu que l'on consacre à rechercher sa présence, à se tenir devant lui dans l'écoute et la prière. C'est donc un temps de mise à part afin d'apporter à Dieu d'une manière solennelle et intense les prières que nous voulons voir exaucées. Donc, tant ya lelo ezalité que soki balobi monter à la montagne de l'Éternel, okende na montagne physique pour okutana na Nzambe, po toyebi na ntango na kala soki otali Moïse, Eli, bato ebele bakutanaka na Nzambe, bakendaki koluka Nzambe to basololaka na Nzambe na montagne. Donc ezalaka mpo okende kosolola na Nzambe okei na montagne physique ntango ya kala, mais mpo na lelo tolobi ezali montagne spirituelle, c'est-à-dire il faut se préparer. Yo moko eza temps moko oyo opesi po ete okutana na Nzambe, ezali temps oyo yo préparé po okutana na Nzambe. Donc yango tobengi awa montagne de l'Éternel ou son lieu saint. Donc c'est un temps d'approche de Dieu qu'on a consacré pour à la recherche de sa présence. Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur. Waniza réponse ba perception. Nani akokende na ngomba na Nzambe? Nani akokende kokutana na Nzambe? Nani akokoma na esika ya bule na Nzambe? Ezali moto oyo balobi awa, celui qui a les mains innocentes et le cœur pur. Moto yaza na main innocente, tobi évoque des actions bonnes, une conduite juste et droite. C'est-à-dire les mains innocentes ici évoquent des actions bonnes, une conduite juste et droite. Et le cœur pur, c'est un cœur qui est débarrassé de tout désir, sentiment mauvais ou pensée mauvaise. C'est un cœur dans lequel règne l'amour de Dieu. Moto ya komata, moto ya kokutana na Nzambe, moto ya kokende na esika na bule na Nzambe, azali moto oyo, azali na maboko na ye ezali suyete, azali moto oyo, azali kosala misala ya malamu, azali kolakisa misala ya malamu, ye moko pe azoko se comporter juste, azoko se comporter droit. Ezali moto oyo en quelque sorte azali koluka ntango nyonso kotambola na sanctification. Moto aza na motema ya malamu envers batu, na nyonso wana soko sangisi yango ezolakisa biso ke moto oyo aza na bolingo envers Nzambe, moto oyo aza na bolingo envers prochain. So totangi na Michée 6:8, on t'a fait connaître, ô homme, ce qui est bien, et ce que l'Éternel demande de toi, c'est que tu pratiques la justice, que tu aimes la miséricorde et que tu marches humblement avec ton Dieu. Ezakaka moko ya verset oyo ezolakisa biso bacaractère ya moto oyo tolobi aza celui qui a les mains innocentes et le cœur pur, c'est-à-dire po kende kokutana na Nzambe. Moto oyo aza na motema ya boboto. Balobi na biso lisusu, celui qui ne livre pas son âme au mensonge. Titre na biso ya lelo ya porte d'entrée, négligé ya lelo topesaki yango tozali kolobela mensonge na tromperie. Donc na verset oyo tomoni balobi na celui qui ne livre pas son âme au mensonge.
Si vous avez l'habitude de mentir, sachez-le bien que vous vous mentez vous-même, tout en repoussant de loin ce que Dieu a préparé pour vous. Vous en mota lokuta, yo tango nyonso o meditaka lokuta, vina yo ekoma lokuta, kolia na yo lokuta, kolala na yo lokuta, yo tambola kaka na lokuta. Oza mutu oyo ozoko repousser, ozoko tindika mosika na yo, ba bénédiction na ba plan oyo Nzambe a préparaki pona yo. Ebite Nzambe a préparaki ba plan, ba projet ya bonheur, ba projet ya prospérité pona moto nyonso. Alors, ezali nde biso moko tokimisaka yango mosika na biso. Donc avec na mensonge mensonge pe ezali moko ya biloko oyo ekokimisa mosika ba projet oyo Nzambe a préparaki pona biso. Psaume 101 verset 7. Celui qui se livre à la fraude n'habitera pas dans la maison, c'est-à-dire dans la maison de l'Éternel. Celui qui dit des mensonges ne subsistera pas en ma présence. Moto oyo azoko vivre, moto oyo azoko se livrer na lokuta, aza moto oyo Nzambe alobi ye akofanda na ndako na ye te. Moto oyo azali tango nyonso na lokuta na monoko na ye, akozala te na présence liboso na Nzambe. La vérité consolide de bonnes relations. Eza susu moko ya likambo. Parce que envers Nzambe et puis envers batu. Donc vérité et consolidaka pe ba relation ya malamu na batu. Tango yo kangami na lokuta, yebake ozobebisa ba relation na baninga o bazana yo. Tango yo kangami na lokuta, ozoko repousser ndenge tolobaki liboso, ozoko repousser ba projet oya malamu Nzambe atiaki mpona yo, ozoko repousser pe baninga mosika na yo, parce que soki bato bayebi ete yo ozalaka moto ya lokuta, lokuta wana ekomema makambo ebele. Otali na basérie na biso na ba sujet nyonso tolobeli liboso na porte d'entrée négligée, au moins tolobelaki songi, tolobelaki ignorance, tolobeli jalousie. Donc lokuta ememaka pe biloko wana na kati. Po tozongela yango sute, me lokuta ememaka biloko wana nyonso lisusu. Yango ekosalaki baninga bato bakima pe mosika na yo. Soko tali na Ephésiens 4:25 balobi na biso, c'est pourquoi renoncez aux mensonges et que chacun de vous parle selon la vérité à son prochain, car nous sommes membres les uns des autres. Parce que toza membre ya corps ya Christ moko pe mosusu, ekoki na biso tango nyonso tozala na vérité po to consolider la relation na biso. Na verset wana partie ya suka elobi na biso, et qui ne jure pas pour tromper. Donc moto oyo akomonte na montagne ya éternel, moto oyo akovivre, moto oyo akozala na esika ya bule ya Nzambe, azali moto oyo pe azali ko lapa te mpona kokosa. Po bato mosusu kokosa ekoma lokola profession moko boye. Bato mosusu azokosa yo aza calme, okondima te ke azokokosa. Bato mosusu bakoma kokosa, okoti makambo moko boye po okosa kaka. Donc balobi na biso, qui ne jure pas pour tromper. Bato oyo pe baescroquaka te. Moni bato mosusu bayokelaka bato ta mawa te. Escroquer les gens qui sont démunis, par exemple baveuve, bato baza na bamoyen te, mais bato mosusu bakoma ko escroquer bango, abimi na ministère na ye moko boye, abimi na likopa na ye moko boye, akendaka kokosa par exemple bakoko, akendaka kokosa baveuve, akosaka bato oyo baza na moyen te, bapauvre déjà, mais yo ozokokosa bango. Bible elobi na biso soki yo osalaka yango yebake ozosala double péché, parce que ozokokosa et puis ozokodecevoir bato. Donc ozokokosa, ozodecevoir, eza double péché. Marc 12:14.
Natangi et bandika kawana qui dévorent les maisons des veuves et qui font pour l'apparence de longues prières. Ils seront jugés plus sévèrement. Moto oyo azoko kota azoko bebisa bandako ya baveuve na makambo nyonso ndenge tolobi liboso na escroquerie na lokuta. Aza moto oyo akozala juge sévèrement. Bato mosusu bayaka na bapriere kokosa bakosambelela bato neti baveuve banani mpona suka oyo olobake baseme basala non tolobi te ke seme eza mabe me tozoloba na bato oyo bazokomema maloba ya nzambe epai ya bato baza deja démuni mpona koescroke bango. Tozolobelaka wana il faut bien comprendre basujet na biso tozomema tolobi te ke eza sujet mpo na bato bastope kopesa ou bien bato bastope kokende non. Tozolobela basujet ya bamakambo oyo mingi bato babosanaka ozosala yango na ndenge bible elobeli te. Donc tina ya sujet na biso soki ya série na biso yango wana. Romains 1:18 elobi na biso la colère de Dieu se révèle du ciel contre toute impiété et toute injustice des hommes qui retiennent injustement la vérité captive. Moto oyo oyebi na yo solo oyebi makambo ndenge eza vérité mais ozobomba yango ozobimisa ya lokuta. C'est parce que oza na bintérêt moko boye yo olingi olobaka toujours lokuta obomba vérité. Donc eza pe mabe bible mtelobi na biso la colère de Dieu se révèle du ciel contre toute impiété et toute injustice des hommes qui retiennent injustement la vérité captive. Dans Exode 23 DP balobi na biso tu ne suivras point la multitude pour faire le mal et tu ne déposeras point dans un procès en te mettant du côté du grand nombre pour violer la justice. Yo soko bimaka pe témoin na makambo lokuta foyeba ke colère ya nzambe ekoyela yo ou bien parce que batu ebele bazolobela likambo moko boye oyo eza nango ya solo te yo ozokotelaka bato kote ya bato wana. Donc il faut yeba ke colère ya nzambe pe ekobeta yo. Donc basystème oyo tokóma nango lelo parce que olingi oganye majorité olingi ozala populaire yo okomi kobomba vérité ya nzambe okomi kobimisa lokuta okomi kokota na camp ya bato ya lokuta parce que yo olingi ozala populaire ou bien parce que yo olingi ogarder baintérêt na yo oprotéger baintérêt na yo. Donc eza pe mabe. Donc totala makambo oyo nyonso ndenge balobi na biso na suka balobi na biso moto oyo alingi amata na présence ya nzambe ndenge tolobi moto oyo alingi azala na présence ya nzambe il obtiendra la bénédiction de l'Éternel, la miséricorde du Dieu de son salut. Donc moto oyo akokima mensonge moto oyo akokima lokuta moto oyo akojire na kokosaka te ye nde moto akozwa babénédiction ya éternel ye nde moto akozala moto oyo akozwa miséricorde ya Dieu na biso Dieu vivant. Pour vivre les bénédictions de Dieu, il faut marcher selon les principes de la Bible. La Bible déclare dans Ésaïe 33, 15, 16, celui qui marche dans la justice et qui parle selon la droiture, qui méprise un gain acquis par extorsion, qui secoue les mains pour ne pas accepter un présent, qui ferme l'oreille pour ne pas entendre des propos sanguinaires, et qui se bande les yeux pour ne pas voir le mal. Celui-là habitera dans les lieux élevés, des rochers fortifiés seront sa retraite, du pain lui sera donné, de l'eau lui sera assurée. Très clair. Moto oyo alingi a vivre ba bénédiction ya nzambe aza moto oyo akokanga monoko na ye akodiscipline monoko na ye na lokuta alobaka lokuta te akokimisa monoko na ye na lokuta akotika miso na ye te emonaka makambo oyo ya mabe akotika maboko na ye te esimbaka biloko ya mabe pe monoko na ye ezala pe na lokuta te matoi na ye pe eyokaka oyo ya lokuta te. Aza moto oyo bazolobela na esika oyo akozala moto oyo akofanda na bisika ezali likolo
akozala moto oyo akozanga lipa te mpo nzambe akozala Jehova Jireh mpo na ye. Akozala moto oyo akozanga mai na komela te, mai ekozala assuré mpo na ye na ntango nyonso. Donc en bref, lelo tozali kosala série na biso ya lelo, tosalaki yango moins rapide mpo tozala un peu bref. Pourquoi tolingi tozwa temps mingi lisusu te mpo tolobela makambo ebele, toza na basujet ebele ya kolobela. Donc en bref, soki tolingi tosukisa tokoloba, ne perdons donc pas notre temps. Oki na biso tobebisa batango na biso te ya kolukaka bademo mosika, alors que eza na bamakambo moko ya mike oyo yo onegligeaka yango. Lokuta, oza moto lokuta, olingi kotambola na lokuta, makambo na yo nyonso kolokuta, kovanda na yo lokuta, na ndako ovandaka deja lokuta mpo okenda kokosa na cancel ke oza célibataire, oza single mother, mpo ofanda na ndako wana olobi ke yo mobali azalaka te, me mobali azalaka na ndako na wana na yo, eza lokuta. Eza ba système oyo diable akotisi surtout na mboka oyo po ete bana na Nzambe ba progresser te. Tala ndenge to condamner bana na biso. Moto mosusu mwana c'est bien tango azokola azalaki koloba te, asaleli ye ba papier, akomi kozwa bambongo mpona mwana wana, comme nalingi koloba baterme wana te, mais comme mwana moko toloba vivant avec handicap. Après un certain temps ezalaki na ndenge wana te, parce que oyo eza basystème oyo diable atie awa. Omona mwana abongi akomi koloba bien, soki ezalaki mpona koloba mwana abongi, santé ya mwana ekomi bien, mais olingi kokende kodéclarer kuna te, olingi kokende kochanger situation wana te epai na leta ke mwana sa akomi bien, bakata mbongo wana. Ntango yo ozo recevoir bambongo wana, ifo yeba ke bamalédiction yo moko ozo kokondane mwana na yo na situation wana. Donc olingi te mwana na yo abonga, yango ozozwaka mbongo wana. Donc il faut tosala attention na babiloko wana mike mike. Omoni ntina nini tozolobela porte d'entrée négligée. Babiloko moko ya mike mike oyo totiaka yango kate, yango nde ezomemaka basituation moko mabe kati na bomoi na biso, na bandako na biso, na bafoyer na biso. Mwana wana yo condamné, déjà médecin sa déclaré que aza libre, aza guéri, yo olingi te azala guéri mpona mwa mbongo moko boye ozo récupérer epai ya na gouvernement, olingi te mbongo wana ekata. Conseil soko moni ke ozalaki na mwana azalaki déclaré, il faut boya bambongo wana mwana azalaki déclaré na yebi te soki na autisme na donc tolobaka vivant avec handicap, et que sikoyo mwana abongi, médecin a déclaré que mwana abongi, yo pe kende na l'état ko changer, yo mutu okende ko déclarer que oza femme seule po ozwa ndako ya orphelin, et que mobali asalaka ba système akamususu kuna ipa déclarer ndako mususu, mais ozo continuer kosambela. Lingo yeba ke ba situation ebele na vie na yo oyo ntango mosusu ozomona sikoyo te, il faut tala na futur bana na yo bamakambo ebele tozovivre lelo, tozoloba ke baparent na biso bakoko na biso basalaki, mais yo okoti susu na basystème wana, ozoyeba te ke futur ya bana no ekozala ndenge nini. Yo ozolela lelo, ozobunda lelo po ete basituation eza bien te na vie na yo, parce que baancetre baparent basalaki makambo moko boye, e yo moko sikoyo ozo komikotisa su na makambo wana. Alors est-ce que ozoluka futur ya bana na yo ezala malamu ou bien ndenge nini? Yebake Nzambe apenisaka bamakambo ndenge tolobi jusqu'à 4e génération. Donc il faut tango yo ozolela lelo makambo eza bien te, makambo nyonso nazosala ezotourne en rond, nga mokande eza te, yo ozobosana bamakambo mosusu ya mike mike oyo yo moko omikotisi na kati. Tango omikotisi na kati, ofunguli porte. Moni biloko tozobenga porte d'entrée, mais porte yango eza négligé. Pourquoi? Ozo vivre, ozo mona yango malamu parce que ozozwa mbongo, mpona yo eza problème te, parce que ozozwa mbongo, mais obosani. Tango ozolela na ba prière, est-ce que ba prière no kozala exaucé? Nzambe azotala ba makambo oyo ezoko bloquer ba prière no wana, ozolinga kotika yango te.
totika kotinda moto lere nyonso tango oyebi ke obongisi nanu vi na yo te. Bamoto wana totindaka ifo kosala attention. Yo olingi bapriere ya kokende koarrache, ya kokende kodétruire, ya kotinda moto, toboyi te ifo sala yango. Mais avant osala yango il faut ose préparer yo moko. Bongisa bomoi na yo. Bomoi na yo kobongisa ngo na nini? Point oyo ya mike mike tozolobelaka awa eza très important, parce que diable azofunda biso a partir ya bapoint wana. Yo oza moto ya lokuta, yo oza moto ya songisongi, yo oza moto oyo oza toujours na mabe na koyiba na oyebi makambo tozosala oyo tolobeli nyonso. Mais ntango ozosalaka bamakambo wana fo yeba yango ke oza na sanctification te, fo yeba yango koza préparé te ya kokende kotindaka bamoto. Yango moni bapriere ntango ozotinda moto il faut sala keba. Nalobaka mbala mosusu wana lobi nayebi te moto wana ozotinda soki ebimaka meme 1 mètre po ekende, parce que diable azoseka yo. Diable ayebi ke nzambe aza nzambe ya justice. Justice ya nzambe ifo toyeba yango eza kaka mpona biso bandimi te. Justice ya nzambe eza mpona moto nyonso, meme mpona diable. Yango wana tolobaki ke diable azwaka droit légal ya kokende kofunda biso, parce que nzambe yo olobaki ke moto oyo azotambola na lokuta okofrape ye. Moto oyo azotambola na lokuta colère na yo okofrape ye. Alors soki yo otelemi ozosambela, ozotinda moto pai na diable na kan ya ennemi, mais bakokende kofunda yo bakei bango bakokende pai ya nzambe. Nzambe moto wana moto na ye moye ezwa biso eza te, ou bien moto wana biso tozoreklame ke biso il faut tosala revanche. Mpo na nini? Moto wana azotambola na lokuta, moto wana azosala boye, moto wana aza toujours na makambo ya lokuta. Donc esalaka ke bapriere na biso ezala exaucé te. Pourquoi? Parce que diable nde atelemeli yango. Donc ntango tolobaka grâce ya nzambe, la grâce n'est pas une licence pour faire ce qui nous plaît, mais par la grâce nous avons aujourd'hui la liberté de vivre comme Dieu veut que nous vivions et non selon les désirs du monde. Il nous a rendus libres et nous ne sommes plus esclaves du péché. Ibongi na biso topesa temps mingi à la recherche ya sanctification en mettant à mort tout ce qui est charnel. Méditez la parole de Dieu, priez avec persévérance pour tous les besoins que nous montrera le Saint-Esprit. Kutobenga Saint-Esprit eya kufanda na biso. Alors Saint-Esprit kufanda epa na yo ndenge nini tango oza na lokuta. Saint-Esprit kufanda epa na yo ndenge nini tango olingi kotémoigner toujours makambo ya lokuta, tango olingi kochanger ba système te. Tozoko tia point mingi, tozoko tia sete mingi na point wana, parce que na système na bamboka oyo omona na bafamille makambo ekomi mwa ebelebele a partir ya bamakambo wana. Diable azokokota bambongo wana nyonso tozozwaka, yo ozolela pauvreté, mais okangami toujours olingi kotika système te. Il faut récupérer mbongo wana ya leta. Yo ozolelaka bamaladi na kati na ndako, baproblème ekoti ebelebele na bahandicap na bana, mais olingi kotika te bambongo wana ozoba aza disable aza non. Tant ozo condamné mwana no yo moko ke mwana aza disable, siko olingi maladi esila ndenge nini? Mbongo wana bazopesa bato mpona bato baza ba disable, yo kangami nango olingi kotika yango te. Alors ndenge nini guérison ekokota na ndako na yo? Ndenge nini guérison ekoya epai ya mwana oyo yo ozo condamné yo moko? Donc eza bapoint moko ya mike mike oyo ezofungola banzela diable azwi accès na bomoi na biso. Donc ndeko na ngai ndenge tolobi sujet ya lelo tomekaki totia yango mwa mokuse, parce que makambo mingi tolobelaki yango deja na bapoint wana mosusu oyo tolobaki tolingi tozongela yango te. Songisongi eyaka mpe a partir ya lokuta, parce que na kati ya songisongi lokuta moto ezalaka wana. Ndenge tolobaki na kati ya songisongi makambo oyo ozolobaka na songisongi wana ezalaka toujours makambo ya lokuta. Songisongi soki lokuta ememaka division. Lokuta omoni lokuta ezokotisa bamalédiction na kati na ndako na yo. Ndenge tolobi okenda kokosa na leta, ozali na ndako te, olingi ndako oyo ezaki ya yo moko single mother ou bien single father, alors que oza marié, omoni kokotisa esprit mosusu kati na ndako na yo, esprit ya divorce, ekotisi esprit ya célibat oyo eza mabe. Tika Nzambe
asunga yo ntango oyoki kamwa partage oyo tosali. Tomekaki tosala mwa mokuse comme flash parce que tolobelaki mingi makambo oyo esika mosusu. Tokokutana mbala na nsima peut-être sujet mosusu oyo ekozala mpe mwa molai na kombo na Yesu Kristo.